nakanisi mutu nyonso ayebingai kobanda uta kalakala maître Jean-Paul Vatusidi tata ndongi président général ya 3 secteurs tingolo 3 secteurs elingolo ba association oezo sangisa bana nyonso batata ba mama ya ntimansi ya ngombe matadi ya lunzadi na mokuse tobengi yango tingolo. Voilà, ngana zali président général ya 3 secteurs nde à ce titre nazali awa na kamba lelo. Tomoyona tata musula mopanzi wana vraiment bosangani bosali bisanga makamani pena boyeli. Bango bazali ba ingénieur oya biso moko na 3 secteurs ba ingénieur kimbangiste o tozo sala na bango mosala ya chemin de la passion de papa Simon Kimbangu elingi koloba nzela oyo papa Simon Kimbangu batambusaka ye makolo bakangie ba chaîne na kingo na maboko na makolo ko banda mbanza ngungu timba ko banda nkamba awe sika twali timba nzangu papa Simon Kimbangu alobaki nzela oyo yi foto tia yango ekoma nzela lokola ndenge tokotaka lo mati ngombe matadi tito komi awe to bongisa nzela yango ekoma praticable mituka ebanda kokota kobanda mbanza ngungu ti ebimi awa mena nzela oyo ye atambolelaka makolo tango bakangaka ye na 1921. Bon tosi tosalaki deja première phase ya batravaux sikoyo tokoti na deuxième phase ya batravaux ezali tellement technique que nakopesa maloba na ingénieur yende a panzela la biso yango deuxième phase to kosala nini yambo ba machine eya poto banda ko bongisa yango malamu nga komona ngai papa ingénieur Delmas de Matundu église qui magistrat directeur national ya département infrastructure et intendance ya RDC on atina marmutuili awa nakandi to yokindenge président général à 3 secteurs nga lobi natina musala papa pisaki na 3 secteurs yandila ubat no imong atambula ki makolo ba kitang bakanga siye pas secteur en tant que maître d'œuvre ndenge baba bisa ki ba musala ba landela musala wana aluka ki ba ingénieur n'église ki mangiste te mapé de département ya infrastructure ya n'église ki mangiste ya komona département pona kosunga mamukali musala wana ya ngwa tuta awo bon étape to komina ngo siko yezali l'étape ya kosala betude kuna kubanda musala tulakili biso etapa lifuto salaki zaki ya kosala tracé linéaire ou papa mama alekaki na tuye ba eske nzela wana possibilité ya koleka ni tukezali bezake tutalaki tumonaki ba place mususu ba montagne mususu za ba 28% ya pente tumonaki za ma pasi ali ko contourner yango tusaki proposer pa papa parce que tukosala likambo bongo te baomba pesa ki nzela tusala baomba pesa ki musala wana tozonga epa na bango tutuna ki bango pona contournement ba pesa ki nzela bete ba sika mususu wana to bongo ko ezako ba site mo touristique ba to ko yana ba mutu ke leki ba to ba tamuli makolo na mwana nde papa pesa ki nzela ya ba contournement to bongisa ki wana siko etape to komi ezala ki previete li sika mususu ba mboka mususu nzela le kaki banda ko za pembeni pembeni ayi banda ko msebuka na msetika yango tosengaki bapapa toyebisaki bango bapapa bapesaki nzela babengisaki gouverneur mpona kotuna ye makambo wana ndenge nini akosala mpona kobuka bandako mosusu wana yango wana lelo toye na baingénieur mosusu ya gouvernorat ya Congo central baingénieur ya office de route ya Congo central na baingénieur ya OVDA oyo batalaka banzela ya badessert agricole toye na bango awa mpona totambola na bango susu na nzela wana totala nini tokosala bandako bonek ebukana makamuni ezali kombe de pont eza kuna ya balongere nini tosala na bango ensemble après nde tokende kosala betide ya bloko wana nde tokobana nzela mais avant tobana nzela étape mosusu eza na katikati wana a part betide bazosalama na terrain oyo esalama na biro betide mosusu ezali ya terrain ifaut kosala basondage ya sol koyeba eske babele oyo nzela wana etraverse eza capable kosupporte route en terre bien eza capable te a part ça ba place nusu tota ba pont ifaut koyeba mabele wana ete supporte ba pont oyo tokotonga bele supporte te donc étape tokomi nango nde yango wana donc lelo oyo tozosala ezali tokosala descente sur le terrain na baingénieur oyo bauti na province ya Congo central
tukulekana bango na nzela wana malemi malemi makolo totala na bango makamboza na nzela si tukuma na mbazangu tosali renias renias suka pona kobongusa makambo pona descente makambo na terrain eko kobana makanisi oti ko sani lelo ya ngowa lelo ba sosia ba ingen izandi bon pour ça ba ingen cela ma beaucoup bien pour kindika na bon nzela wana par rapport à tracer le nerf tosalaki tosalaki 54 km ambi tsa ndenge papa sengile biso grandeur nango kosana maboko za pasi ya ngwana eloko msuti ngoto lo beza nini eza musala oyo papa pesi na tingolo na secteur aboko na kanisi papa tanga lobi likambo na ye azanza mbi na biso likambo oyo nzamba lobi za kadami beko sa mukonza bi likambo za kadami beko donc elaki siboye elaki sete bato papa sitaki wana tout ça le fort toko kisami beko papa bisi biso wana donc to tele mama kasi to appuyer bandeko bazo kende kuna parce que main d'œuvre to za nango posa ya makasi donc sengi ba jeune union se rencontrer oyo papa sinya ki o atanga ki wana to pesa maboko tango musale ke banda makasi biso to za na sima to ki sama loba o papa tindi kuna nini likambone ko sala na ndenge ya pesi parce que a pesi dela dele na ye to lebi te malaba malaba moko nda mobeko tanga pesi dele na ye wana e sengi na biso ko sa dele wana tout o biso yango te ezande biso ndo na problème parce que papa kuma mbanda tsokolo banini tsokolo bete soki to tongene biso nkamba te mapa moleza te donc tout ça le fort nyon so la kati ya kotongi nkamba nyon so la kati ya kotongi nkamba donc tout ça le fort tout ça la yango ndenge papa biso na dele na ye na pesele yango kuna to sete sa ye soka nzambe soka sepe li biso mapa moli e koti na mandoto na lau didi diampwenya tutambudi beto besingombe batata e ba mama ba 3 secteurs timansi ngombe matadi dunzadi lau didi diampwenya tutambudi katuvidi sako insambu zeto zetibaka katukadi mudi yako tutelama besingombe bakulu kusako ndio a mono kena mutwa secteur konkatu nge mwesingombe tata mama d'office we na muntingolo kota mukisaluki kisaluki ki bantu kita sosa kisaluki ki mbongo zeta sosa kadi ma mingi mena tusala mpasi po nzira yoyo ya salama. Voilà pourquoi na koti na Lingala pona baye bayoka ka mwa muke ki kongote oyo ezali chance munene tozwi papa Simo Kimbangu kiangani a pesi biso mosala oyo ba pesi mosala oyo na Ntingolo association des ressortissants des 3 secteurs Ntimansi Ngombe Matadi Lunzadi Ntingolo. Ça veut dire Besingombe. Tozali na en tête ya musala oyo. Kasi musala ya papa Simo Kimbangu ezali mokili mobimba. Musala ezanga ka mutute. Mais malgré mutu biso tout okota na musala. Eponi mutute. Biso tout okota na musala to tia maboko na musala oyo. Biso tout timanti Ngome Matadi, Lunzadi, Boko, Bandibu Nyonso Tokota, le 26 provinces Tokota, Bae Bazali na Mbamboka Musika, Tozua na Europe, na Amerika, na Asie, na Océanie, même Bisomongo na Afrique, Tokota na Musala, France, Belgique, Allemagne, Finlande, Canada, États-Unis, partout. Tokota. Tokota na musalo yo, nako pesa maboko. Tokota na musalo yo, nako fongola ba poche na biso. Yangwana nazali ko benga batu nyonso baya, to sala oyo, nzambe na biso asengi biso. Soki to sali yango ya sepeli, biso tozwi mapamboli. To tinda melaye, to yoka melaye, to salela ye
poete tozwa nyonso o ya bongisela kibiso na mokili o ya se na kanisi yangwana na lobi na bandeko na nganyo so basi pe mibali ya mokili mobimba pe ya 3 secteurs Mambu mavofa kimbangu mameni lungane Payaye twatunga kamba Kwalu mweni bidimu kaluka leonga koluza babo ya imba andwa silulu Kwiza no babo Twatunga kambe banza felela twatunga kamba Simo kimbangu kyangano tupokele twatunga kamba Yerusalem twatunga kambe banza felela twatunga kamba twatunga kambe banza felela twatunga kamba tutunga zinzo tusala nzila e arapo mudyambo kangwanza siya kwisa Tukuna diaka tusala emae twala Zaya vimba siya baka Lufu